na kombo ya tate ya mwana pe tata Molimo Santu. Esengo na libota oyo nzambe azali kotambusa. Esengo na mutu oyo azali kokokisa bilaka ya nzambe. Esengo na mutu oyo azali kokokisa bilaka ya nzambe. Bilaka ya nzambe. Ngai na yo tata mama kimbangiste. Papa balingi biso mingi. Na oyo nyonso tu biso tokosalaka ekosalamaka na tina bolingo na bango. Oyo bango bakosengaka biso. Mais par contre, oyo biso tokozongiselaka bango ekozalaka toujours les contraires ya oyo ezali volonté na bango. C'est pour la raison tobengama bana masumu, bato masumu. Tokoyaka pote tokoko implorer kolela mawe ya nzambe. Nzambe apesi biso ba formule tokoyaka kolelaka na banzembo, na mabondeli, na kokila, na kosala ba jeûne, na ko sala ba façon nyonso pour se similier de façon que tout se réduire. Chose à la penza lokola fourmi, tout se réduire jusqu'à tel point que nzambe amona penza que vraiment tomi moni tozali loko pamba. Effectivement pe tozala ke loko pamba epa nzambe. Mais par contre, na kibumuto na biso tokomitaka tokoma bata minene, tozali bata minene. Tangu lendu nzoto komi kozwa le devant ya molimo. Tokomona tokomi bata minene. Mais tangu tokoya kolela kepa nzambe, nzambe alingaka to se réduire, ndenge papa Falongo alobaki se réduire au plus simple expression. Yango yo tokoya kepa nzambe. Tokolela manzembo, kolela mawe ya nzambe kati na biso, ko reconnaître kazali nzambe. Alobi alingi nzambe mususu liboso na yete. Nzambe mususu nzambe azali kolobela, ezali ba comportement na biso. Donc c'est une façon de dire nzambe alingi ba comportement oyo ezali le contraire ya oyo ezali kotinda biso te. Ba comportement ezali le contraire ya volonté na ye alingi yango te. Yango yo nzambe akozaka na biso tango nyonso de façon que toko akozalaka propre. Tomi petolaka, tomi petola milimo na biso. To petola banzoto, to sokolaka na biso te, to lataka bilamba. Omona po sokoli oniki bien na savon za propre. Mais est-ce que ezali yango wana ko petola ma nzambe azali ko senga biso? Je crois ezali yango te. Zambaza ko senga to petola mitema na biso. Puisque kati ni mitema wana ezali temple. Bisika ye asili ko vanda. Bisika demeure na ye ezali. Bisika ye akoya kozwaka kimia. Bisika ye akoya kozwaka refuge. Ngai na yo tata mama basengi biso to linga nzambe. Na motema na so bimba na bolingo na so na makasi na biso nyonso tu ya nzoto. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de tout ton esprit. Donc mobimba na ngai ndenge nazali boye papa tulunda na linga nzambe. Donc olinga ye lakisi même na souffrance na linga ye. Car on esengo kaka te. Po batu mingi nzambe atiliza pesa pe bango esengo te na mokili oyo. Me balinga nzambe. Nzambe alobi na linga ye. Yo linga ye. To linga ye. Kolinga nzambe ezali soki tozali kosala volonté na ye. Yango nzambe azosenga biso. Nako frapper une pierre deux coups. Tozali na deux événements oyo tozali ko bonza toyebi lukulu le 4 août ezali ya biso batata ba mama ngai na yo nzambe alobi tolinga ye.
Lobi, tokozana lukulu. Lukulu. Mon Kikongo et la ici. Ayeko délivrer la délivrance. Si qu'on n'a pas délivrer, donc Nzambe a délivrer banani, biso, bah tu sali batu, oh tu sali na passe, oh tu sali au karamana mignolo ya satana. Faut pas délivrer à muto azali lié, muto azali na prison, muto azali na ba difficulté. Yewana ne ba ko délivrer ka. Pour Nzambe azali Nzambe dans toute sa plénitude azali Nzambe. Aye ko délivrer nani ngai na yo. Aye ko délivrer biso pona nini. Pambate pote tozali ba oyo ya ye. Banda kuna ye demeure na yo achaki oyo ye aya ko vanda ekomi vide parce que tokomi ko toche batu mususu bakomi ko demeurer sika wana munini satana. Yango yo Nzambe ye a délivrer biso. Papa, maman, délivrance, oyo Nzambe, azali ko sala kat na bana na bato. Azali délivrance exceptionnelle. O muto mokila ko sala ngote. Papa Fambanza dengi ase similiaka. Batika e bolumbu. Abeta mafimbu. Ase similia kine na lobak na liboso wana. Ase similie akoma ki loko leloko pamba. Pona nini ponga ina yuto kwa kubenga malelo muto. Papa Malongo mwana oyo akoyoka ka toli atata. Nengi ba papa lelo bata ko senga biso. To yoka bango to sa la volonté na bango. Ba bengi la soumission. Papa Simon Kimbangu Nzambe, tata ya Papa Malongo. Alobi Papa Malongo, Papa Jangenda, okokene na chela okene tala grand frère na yo. Mais nanzela okosala accident ko kufa. Ngai na yo papa mama na ndenge tozali liboye. Même ata papa aboti ngai. Mais maman aboti ngai. Soka yebisi ngai papa Jean-Claude kende quelque part mais ndenge lo kende kuna kosala accident. Donc tout le monde sincèrement na okindi te. Ponzote kolata ngai. Kibunzote kozala kata ngai. Mais na okende kufa pona lotinda ngai. Pona koluka alternative mususu te. Pona koluka méthode mususu te. Ou bien pona ko changer jour te pour jour ane za na oyo kozala accident te. Donc kibumutu e kolata ngai pona se poser 1001e question. Mais tala soumission oyo papa Malongo azalaki nango. Ah papa, olinga lisusu te. Te senga mika ndengwana. Okokena chelo kene tala grand frère na yo. Mais tala lo kene okokufa. Quelle soumission? Soumission na yango Nzamba za kosenga ngai na yo. Yango Nzamba lingi tolata. Pour te toka okoma na élévation moko ya makasi. Pour te babila kon Nzamba oya sili ko lobato sili ko tanga na Zakaria kokisama. Ba oya ko simbo ne lamba. Faut atteindre niveau moko ya spiritualité makasi pour to koma na niveau wana. Papa Malongo a accueilli. Peut garder secret yebisa ma bibité. Donc, qui à 100% rempli situation et tout le monde est na ya bon na salaka ka volonté ya tata. Nenge o elingi tike sala manengwana. Mama Bibi a yebité.
Maman bazola ne ndakumoko. Ayibite ke ngane na dokende lelo boy donc ne kufa papa kwa longo na dokende ke kufa. Et puis lui sous bateau équipage azalaki na bango. Mutu moko ya Congo Angola, mutu moko ya Congo Brazzaville, mutu moko ya Congo Kinshasa. Ba témoin. Ils en a tina ba biloko wana. Pour nini les trois pays wana bazala ba témoin bisika pa folongo do tangsa makila. Ezali na tina. Accueilli à ça l'accident. Ngai na yo papa mama kimbangisi. Soumission. Papa azalaki na soumission. Ba papa bazo senga ba kimbangisi tozala na soumission. Tozala na ko se réduire. To se simplifier ki nzoto na biso, ki intellectuel na biso. Po te ya ko tombola, tangu yi to me kitisi ya ko tombola. Soki to tombwami toko kokisa bilako nzamba lobi. Bato ya ko simba biso ne lamba. Tok sali déjà 100 ans église kimbangisi. Ta bilako ya kokisa mokolo nini? Na 200 ans? Na 150 ans? Et vous savez mon colonie. Élévation spirituelle, tokozwango quand? Na 110 ans, église kimbangiste. Ni les angi biso. Soumission. Papa qui a sali accident. Étrange, bisika basali accident wana. Papa Jean Kalambouila mutu ye mutazalaki mutu oya abimisa ke sika wana oya accident na lukulu na ye moko pa zalaki victime parce que ye azalaki chauffeur ayebaka na lisusu kutu te ayebaki basalaka accident mais mémoire ne ezalaka lisusu te ya likambo accident wana papa fuma mbanza moto atindaka ye papa Jean Kalambouila oyebi bisika papa fuma longo asalaki accident a tourné 3 fois. Alors, ceux qui ont négligé, beaucoup comme on n'a pas si bien. Et ils ont interpellé Papa Jean Kalambouila, à une délégation, qui est Kindeko, comme à Sikawana pour te localiser Sikawana. Comme il est Papa Jean Kalambouila, la délégation Bazara Nangwana, accusé Salama Kalanata, Oya Kindakawana. Bakutanina bana amitié, la jeunesse. Ici, quand les arrotants pont, village, ils ont dit ici, quand on a été. Bakutanina bana amitié, Mukolo, papa Jean Kalambouila Kindaka. Na bana amitié, yé azori ba pesu ici, quand on était. Et c'est un rétine à tout na bana amitié, wana. Bon, yé bibi seka, papa, faut malon, rasala accident. Parce que village, ils ont dit, village, a bien au kunda masango. Ils ont dit, combat le kouloute. Kunda masango na village ya kunda masango bake bakut bamoni bana mike papa Jean Kalambouila tuni bana mike wana boyebi bisika papa fumalongo asalaka accident papa mvoila asalaka accident bana bazong sina lukulu papa Jean Kalambouila ayebaka lukulu te mais ezaki village tosala accident kunda masango. No ye mutayaki te ba ye na bana ba libongo 3 fa na lukulu bana na mupakina wala sa Papa Jean Kalambouila bisika oyo ye Papa Jean Kalambouila basala ka accident na papa le 29 juillet bana wana baza banani la jeunesse bana ba yako lakisa bisika nzambe atangisaka makila elakisi nini. Jeunesse espoir du monde. Jeunesse ya lobby. Jeunesse ezalaki ezali lelo e uzala lobby. Bache libanga lokulu. Ego bongisa moti bake inauguration mokolo ezaka lokulu na mokolo inauguration na papa Mbanza atindi. Bato bake kuna papa Simona délégation kindaka kuna. Ngai na yo tozo fêter lokulu.
mukolo ya sacrifice. Nzamba ki na satango asa la sacrifice pote yo okulama oza la délivrer. Délivrance en chose à l'horizon peut-être pas dans un séjour té. Mais délivrance à mon limo. Pas m'battre si quand on a passé l'accident, village est à la raté. Papa malongo na kuiti wana ya accident akia côte na zamba zone ya Milangi. Village est à la raté. Papa Jean Kalabou la tona Milangi utaka wapi. Akia akela musa chauffeur na papa Jean Kalabou la akela musa papa o mususu wana akela musi papa na mususu. Alingo zonga bwe Satan zoya. Papa Simo Gumbango Alexis papa falon Satan a quiz wizi di diaka. Papa tele lande bwe Satan a kimi. Donc ici quand on est arrivé ezala ki loko moko otako papa ba ko déraciner Satan place wana. Puisque papa balwa ki lokola to longi lukulo ici ba ko longa so le susute. Le 29 juillet 58 59 60 aux indépendances. 56 bolingo ezaki makasi ya bakimbangiste. En plein bolingo bazaki na makasi, 58 58 papa pour long avec un accident. Bazalaki solidaire, ini, na likanisi moko. Bangonos na vocation moko, conviction moko. Et loko ngai na lelo o ba papa bazako bundela, ba papa pensi bazako bundela. Tozongela même conviction, sérénité wana. Affection entre nous. Wazali boso na ngazali ego na ngai. Wazali boso na ngazali nzambe. Pamba te azali ko vandisa molimo nzambe kati na ye. Muto azali boso na ngai. Tango nazo talebwe. A côté que nazo mona nyama zako na mbwa. Na se poser sur la question molimo nzambe zo vanda ye pa wapi entre les deux espèces. Ezo vanda bisika o azali na o azamuto. Le mouton azali nzambe na ngai. Puisque azoko bomba molimo nzambe kati na ye. Donc fona azala fier na ye, fona linga ye. Pour battre nzambe azali kati na ye, molimo nzambe azali kati na ye, akobondela pona nga ponga na bika. Libondeli na ye ko salisa o azali na pasi. Libondeli na ngai ko salisa o kuna azali na pasi. Pote molimo nzambe za kati na ngai, molimo nzambe zali kati na ye. Bo moko wana nzambe zo senga biso. J'ai toujours dit toujours il n'est pas encore trop tard. Peu importe que maito na biso makasi. Mitu na biso mangongi. Mais ça toujours avec effort toza à mesure ya ko réussir ko koma pe ko sala ndenge bato basala na bolimba 56 puisque bato bazaki bato basala ngo nini oyo biso to ko sala te bato no basala ko bazaki bolinga 56 ba bota biso bazati lelo nga koko na ngai aboti mama na ngai aza mama surveillant. Azana noti lelo ya mama na kufa mama aza sifona ba 110 ans 110 112 donc a vivre ba biloko wana azalaka kati na biloko wana bolingo 56 wana azana ka ku ti lelo bana ni abota ba mama aboti ngati ba kufa yazalina donc c'est pour des générations morizan ka lobby o basalaki eloko wana ni nezangi biso peto salam. Toko kota beko bolingo ezali te. Teme kozala bolingo ezali te. Na yoki bima bondeli awa bolingo ezali te. Or ke wana ezali sata mutalingi ndengo wana puisque nzamba lobi to lingana.
Tu aimeras Dieu de tout ton cœur et de tout ton esprit, de toute ton âme. Et puis ensuite, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Satan lobi bonga peka kalokola peka na biloko wana mi bale on nzamba tcha nga peka na bande la peka na sika wana. Bolinga nzambe ça va OK bon. Bolinga na bino ningi lokola yomoko milinga ka yomoko. Satan na pa ya vandi bisika Satan azali ko détruire milimo na biso esika wana. Bisika nyon surtout ba kibangi se bazali ceux qui bazali 10 au moment on a 5 et un groupe mibale. Baza na conviction mon côté, baza na cohérence mon côté entre été. Au moment on a différents pensées. Parce que Satan a l'ingénieur à la ndengwana. Pour te biso ba na nzambe to ko kembela te. Biso ba na nzambe to ko bénéficier ba promesse nzamba pesi biso te. Yango na bandaki koloba esengo na libota o nzamba zali kati na bango. Esengo na mutu to peuple o baza kokisa bilaka ya nzambe. Nzamba sengi biso to linga ye to lingana. Mi baleka wana. Soki to kokisi bilaka nzambe. Promesse nzambe. Puisque nzambe muta sengi ya mondengo wana. Nzambe alakisi ke ye aza na bolingo pa tata na ye a se soumettre à la soumission akitanga makila akitanga sa makila. Papa mamba tanga sa makila. Papa kuluta sala accident. Papa malongo akitanga sa makila na lukulu. Kamba tena na komi moi retard na bongisa kina photo oyo penza ya voiture ya Chevrolet wana ndenge panzanaka. Bana na biso tozana kati ya ijiki na kati ya ba réunion ba bondeli le mususu to koloba makambo eloba makaba photo mususu photo chaka ngo puisque bana bazana ba vision wana te e bien ngote ata pe biso mikolo mingi na photo na bongisa ko parce que telema na ye na yemba mona koti na ikolo na ngana ko chama photo ngo totala ndengi soki une voiture fracassée hein une voiture vraiment fracassée la toiture et puis na pembeni totala bata ngana ba ko vivre est-ce que bata ba ko za la vie alors mutu azoko kende il se rend à la mort avant falloir akier pour akine kufa. Quelle soumission! Biso ni nezangi to se soumettre na ba papa. Et lo gezangi biso te. Question ka volonté. To lingana. Ngana za na malamu te nga papa Jean-Claude. Yo poza pe malamu te. Yango tozali basumuki. So to za na bata peto ande papa si mongi mbanga ya te aya kokula biso. Aya kula biso poani po toza déjà ba peto la me. Parce que toza bata masumu. Toza li lié. Satan azo ko igare biso. Tala ndenge tokomi koyinana. Est-ce qu'ils allaient à la recommandation de Nzambe? Recommandation de papa? Ils allaient à Satan, ils allaient à papa. To bimakati na emprise à Satan wana. Papa si a délivré biso. Avec au coup la biso. Mais pour toujours toujours na emprise à Satan. Oh Satan a zoro bayango de dosala. Mutu muso akenda senge pena mutu pardon. Ndeko limbi sangai. Mais mususu oyo lobamaki. Ubili kanisi ube ekokana gite vraiment limbi sanga. Mais muta boy. Isalama mingi. Muta boy. Ke yeso komuninga lekana. Yeso okufi na oyate, ngapeso na kufi ko yate.
Malaki Mbangisa qui est pas fou comme tout bon de la passe mon kimba. Est-ce que Moutou Nazali katina délivrance en Zambie? Il y a pas malon. Ou bien Zakat n'a prise à Satan. N'a yo papa maman qui Mbangisa. La jeune. La bête n'a pas cette mingi na lukulu. Mais na touché mon ba jeune parce que ba jeune. Oh yo ba la qui si que papa malon a kufa ki awa na lukulu. Kombo ane bimaki na ba jeune batabimisa kiango. Papa Jean Kalavo la keragi na kombo ebi kombo village wana kunda masango. Espoir du monde. La jeunesse. Dans le bac, on frappait une pierre deux coups. On a les 20 ans, le coup, la jeunesse. Mais la jeunesse, on a frôlé quand on bien. Gaïna yo papa maman qui baniste. Papa va s'engager sur soumission. Papa, oh balobaki. Oh yo balobaki. Na oh bazo lobalelo. C'est les mêmes papas. Parce qu'il y a papa balobi. Oyo tolobaki na bai bazalaki na bino bai bozali na ba oba koya. Oba koya bazoka le même langage. Na ba le même papa. Parce que papa Simon Kimbangu azali libela na libela. Oba vena papa Simon Kimbangu bai koyoka suite à maloba papa Simon Kimbangu na ba papa misatu. Papa Misatu balobi, papa 26 bazali relève na biso. Donc, continuité à bango. C'est que tu na relève oyo papa, fumalongo papa baloba ki papa 26 bazali relève na bango. Eza na nini? Ce qui lelo to koma ko dénigrer bango. To koma ko tcha bango na petitesse. Relève o ce que bazali nango il y a papa ils na nini na domaine nini peut-être na domaine ya bale ou bien na domaine nini papa basaleki nini basaleki kama molimo na ya bunzoto na ya politique basalaki yango nyonso to donc papa baza relève na bango na makambo nyonso o basalaki ko salisa ko bikisa ko salba miracle ko bondela pe ko sirbe ba milimo o izali gare nyo surtout ba papa basalaki yango yo rola ba papa bazosala to pesa bango confiance to zana na soumission kata bango ndenge ba papa basalaki na soumission na papa Simon Kimbangu confiance bolingo to linga bango ndeko na ngai azali ego na ngai azali nzambe na ngai pote kati na yazali ko bomba molimo santo iloko na soki to kongisi yango nyonso tu élévation spirituelle ya kati na biso batama ya ba kosimba yone lamba ayo kosimba on elamba teke mutu alobisa ko minga nete ba yeba siko ne lamba isa compatible te na ningi nzamba zo bilongo boyina comportement o tuzo ko afficher ezo ke de père te pour que de père faut tous na soumission to mikitisa to linga ndeko na ngaza ego na ngaza nzambe na ngai tomi kidisi nzambe tanga kotombela biso élévation spirituelle yango ndeto biloko kokokisa makati na ekokisa masima na yango ngai na yo papa mama Kimbangiste muke oyo nzambe akoko pesa so na mokwalelo po tuzoko salela tango yango wana na soki bongo na komba tata mwana pe tata molimo santo amen.